Merci bandeko nanga ba congolais obotinela kinga surtout message pona makambo etali Canada bato bele bazolo banazo répondre te na message na bango bandeko message nyonso oyo boza ko komana na commentaire eza message ya bien mais ce n'est pas possible na banda ko répondre mutu nyonso bato nyonso boso boza 50 botiki message boko prendre eza moi pas mais en tout cas na yoki ba question na bino ebele na ko répondre na émission oyo. Émission mususu na za ko télécharger ngo kala mingi te kozala wana pona bino toujours pona ko pesa bino ba itinéraire kuma ko sala pona ko ya na Canada. Message eza ya batu batindelinga ba question pona ko tuna makambo ya immigration parce que c'est comme si batu ebele bazolo bela immigration ya Canada ekomi mobulu bakomi ko boya ba immigrer bakota na Canada ndenge batu bazolo bana ba réseaux sociaux pe na comprendre que c'est ekieta na batu bazako lananga parce que mutu na mutu aza na posta tamuso aya kotanga awa ou eza na batu pe bazana posta ko ya ko vivre kotoyo eza pe na bao bazana posta ba ka kosala et puis un jour bazonga na mboka alors ba inquiéti déjà ebele je comprends nazo pe sabino réponse na kati ya video oyo ba video nanga mingi mingi so boke na chaîne nanga ya français o na benga ka Gilmas le motivateur na sala ka mingi na français pour na ko attirer pe curiosité ba ivoirien ba camerounais ba pays francophone quoi kuna eza ko marché bien makasi alors na moni ke communauté na biso tendance na biso eza ba base na profiter na émission yo na pe sabino pe même émission na français na zone sango sika na koto yo na Lingala pona surtout batu oyo baza na posa ya ko immigrer na Canada munitilie ma like kama muna furahia ma video ya hivi po epesa nga pe courage na continue ko pesa bino makambo ya bien batoto ya Goma merci na ma question yenu batoto ya Bukavu je suis là bana Kisangani je suis vraiment là pour vous pona ba question alors la eloko na koyebisa bino nano ne bandeli ba réseaux sociaux bo kipaka yango mingi te boyo kabiyokela yokela te eloko naza kopesa bino na eloko liboso na kati émission bo sala ka ba recherche na bino moko bo tika koyoka biyoka yoka eza na batu baza na réseaux sociaux kaka pona ba vie eza na batu baza na réseaux sociaux kaka pona koluka visibilité menga nazo pesela bino ba message ba information ya solo na kati ya ba chaîne na nga parce que ça ne sert rien ko kosa bino ça ne sert rien na lata ba Versace na ya kosala kaka ba tapage ya lokuta na réseaux sociaux pendant que réalité za mususu alors eloko ya mibale ndenge na bozo sen lobela makambo immigration immigration depuis Canada et comme Canada immigration za laka toujours wana ekoki ko changer selon situation selon ba moment mais ekotika laka jamais ko changer makambo ya immigration ya Canada ekotika laka jamais ko changer soyi botali na monde lelo bokomona ba français baza kosilika pona makambo ya immigration ba anglais bazo silika pona makambo ya immigration ba allemand bazo silika pona makambo ya immigration ba australien bazo silika ba américain batu nyonso baza na ba situation wana mais na réalité soki botali sima ya makambo wana ba gouvernement wana o eza na maka eza ko combattre makambo ya immigration baza na problème ya main d'œuvre ba oyo baza ko bundisa bozomona baza ko bundisa bango moko bayebi ke qualité ya main d'œuvre o baza nango posa ezati yango bozomona naza ko yebisa bino toujours boyo kabiyoka yokate soki oza na plan ya ko immigrer na Canada koyoka na yo makambo biyoka yokate kende ko appliquer parce que au moment naza ko sala video eza na batu baza koya batu baza koya na Canada eza te baza koya na Canada ya solo awa batu baza koloba bilobela me batu baza koya soki obandi koyoka bilobela okosala ka dossier te soki oza koyoka bilobela okosala ka document na yo te pona koya na Canada eloko na koyebisa yo ba avantage ya Canada eza ebele ba même avantage wana nde okokuta pe na ba France na ba États-Unis na Allemagne ba place ebele mais soki un instant un instant nazo télécharger vidéo mususu awa
Yes, ok. Soki, boyoki batwaza kusala bilokolo babilobela, mes chers amis, mes devres, soki oza na playa ya na Canada, koyoka sonite. Avantage na za koloba pona différence entre batwaza okene na Europe, na batwaza kuya na Canada, différence za munene. Batu bazako ya na Canada bota la statistique mobimba ko pesa la kisabino ke batu bazoya bayaka Canada chance ya koresir ezali kolo chance ya koresir ezali kolo d'abord ozana facilité ko zwa mukanda oya na position nyoso me soki okoti ozana facilité ko zwa mukanda ko zwa musala parce que mboko ezala ka mboka ya ba immigrant ma mede vreza recherche nazalaki na beta ki tour quelque part lobby ba place bazako babaza ko engager bato eza prix de 4 et 5 oka na monika a vite fait ba 4 et 5 place alors misala soki oza na posa ya koya na Canada pona musala okolala ka jamais nzala okozala na musala na yo sécurisé koyoka makamba bato yebilobela na réseaux sociaux te yaka na yo libela na nzela kaka o naza kopesa la bino na nzela ya Canada États-Unis pe eza bien Europe pe eza bien mais choix yo muto kosala olingi koya na Canada yo kaka olingi kokende na États-Unis yo kaka mingi mingi na zolo na sala na osala emission pona batu batu na kinga mituna ya koya na Canada seke boza na posa koya na Canada eloko na kusenga na bino boka na matoi yoka emission oyo kopesa yo motivation yoka emission oyo kopesa yo banzela ndenge nini basala kapona ko remplir ba dossier na sala ka emission wana ebele ba o bayebi bayebi na zana plus de 7 personnes o na yebi personnellement na sololi na bango baza deja na mboka bayaki bayaki baza deja na Canada bango bayoki biyoka yokate bango balandi bilanda landa te bango basi fokalize na makambo na bango basi fokalize na makambo na bango yango mutu etindi bazala na courage wana ya ko continuer ko sala ba dossier lelo bazana deja na Canada pe batu wana soki bazalaki na France okotikala jamais koyoka bango na bilobela eza ba koto soki okoti na Canada Canada yango moko mukuluza ko kita eza ko discipliner yo Canada yango moko eza ko pesa yo façon ya ko sala makambo Canada yango moko eza ko pesa yo façon ya ko s'organiser parce que awa soki osali erreur otikali okomi kaka zoba awa eza place mutu nyoso ki aye discipline ozana ba vision ozana ba plan na ba projet nayo ekosimba soki otie mulendo otie courage otie discipline ekosimba yango naza ko encourager mutu nyoso azana posa ya koya na Canada kozala te na makambo to kende boye tozonga boye ekendeki boye tango mosu tozo te fokalize na makambo ozanango tala ba avantage oyo okoki kozwa tala ba benefice oyo okoki kozwa tala ka pe ba desavantage mboka Canada pe eza lola te eza na ba kalite ya bien na ba kalite ya mabe eza na ba beloka positif na negatif mais soki otali en général makambo nyoso komona ke makambo positif eza kopeze mwa mingi koleka makambo negatif alors soki oza na posa ya ko vivre ndenge oza ko vivre oza ko rêver oza na ba objectif na yo oza na makambo na yo en tout cas sala mwaye nyoso o sala application na yo sobi ube soki application na yo eza toujours en ligne ko décourager te okozala toujours na un moment mukolo na yo koka okoya na yo Bébé bato bele bazotu na pinga soki na kosalisa bango kosala ba dossier eloko wana penda na zalaka nango kilo parce que nalingaka kusenga mutu mbongo te pona sala le likambo et puis soki nalingina sala likana selo likambo ekozwanga ta na ebi makambo na ndenge tambolaka eloko naza kusenga nayo kende na cic.ca yango nde site internet ya Immigration Canada cic.ca soko koti kuna ou bien gouvernement Canada wana kote na ba lien mosusu ko tinda yo na page wana okosera senye na makambo ebele je t'assure je peux te na ko assurer yo ke ozana posa ko futa mutu mbongo te posa la dossier parce que zalaka na ligne na papier moko boza ka checklist papier donc zalaka na ba document yo so bazana ngo posa o imprimer papier wana o bandi ko landela makambo ngo 1 à 1 Elo elema liboso ba senginga nini o remplir yango elema ya mibale est ce que ozana famille o remplir yango elema ya misato est ce que kenda classe o remplir yango elema ya mine
qualification na yo ezanine o remplir yango. Donc soki olandi otiki ba kongosa otiki ba polémique o se concentrer na makambo ya vie na yo, je t'assure que ba koki ko rekukuboya pe dossier na yo te, parce que dossier Canada soki otali beza la ka facile soki olandi makambo point par point. Mais alors bizon ba kongo biso ba kongolais biso ba fike toza na tendance ya ba doute o zolo ba bilobela ba doute ka si ba doute yango ezo mema batu na ba échec. Ndeko nanga so oza na Congo ou oza na Belgique, bato ya Belgique pe baza be, baza ko benga na posa koya baza soki mika misa to soki 4 ou 5 personnes baza na niveau ya ya Londres baza na posa ba katisa ezana batu baza pe na ba na, ba, na kolo bate po ko bimande ba ko ba koye ba makam na zoloba ezana batu ba koma deja awa na ba pays ya minene ne ba se déplacer ba koma baza ko sepela lelo. Alors choix ezana maboko na yo ndeko nanga. Je vais m'excuser ceux qui nazo répondre penza penza te, parce que naza pe na vie mususu kana déjà placé ceux qui au tieta na yo boye ozo respecter ta wana natia makamunanga ba vidéo na sala ka 1h30 par jour. Ceux qui na sala vidéo il faut 1h30 pour naza la capable ko sala vidéo na kuchamo na YouTube sala ka ezo kanga 1h30 à 2h de temps yango sala ka ke na ta wana ceux qui na répondre yote. Non, donc je m'excuse. Ba oyo ba contactanga na ba WhatsApp. To solo na kana bango, bango ba oyo ayebi ayebi. Mais en tout cas, eloko na osenga na bino boza la focaliser na makambu etali dossier na yo, parce que eza vie na yo. Polémique oyo ekoleka nango, mais vie na yo soki o maintenir yango bien te eko suka se na échec. Alors na kosuka la awa, je vous prie encore une fois ko excuser nga pour en retard, mais en tout cas, on est dans les bons. Partagez vidéo sur ce pele nango. Commentez sur ce PP, Ozana et Loka Kou, Yakouba qui s'en a gâté la vidéo. Abonne-toi sur nos abonnés. On se revoit à très bientôt. Les pièces sont sous.